Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir à tout le monde. Au besoin d'attendre vraiment. Et on a Kanga Vojiba, le vraiment là-bas qui lancé la émission thème, qui comme moi, je dis un grand merci à Cédric Lema et à Kanga Vojiba. Na pesi bambote be na Gloria Wembo, Gloria Wembo, moi na ça gentil boy vraiment. Pour s'abonner toujours à la chaîne Nanga Kanga Vojiba TV. Reçoit la vidéo tout le mercredi quand on est dans le bac à pémi colon qui m'a bien mon qui pour la caca il faut qui m'appelle la circulation quoi quand les rapports là vraiment un méchant il faut qui m'appelle la circulation na pesi bambote bing na Caroline Dele ya Kanga Vojiba na ngabino mingi Anita Kasongo ya Blondine joyeux anniversaire à toi ya na ngako mingi bambote be na bini bande kolelo vraiment na yeli bino mo histoire moi muke kaka poto solo mo pota ra ndenge za la mokili oyo za makambe belé vraiment ebele on a vite lelo vraiment na ko zapete asaka mo lo mo muke kaka po SPL ça va fan na o balinga Kanga Vojiba ba belelo na za nga vraiment kaka boye bande kolisolo mo za boye jeune fille mo boye to ebana abetela nga bianga Kanga Vojiba na lingi obeta lisolo oyo po bibali boza mitu pasi ndenge boza boye lisolo moza ndenge nini jeune fille moko abengaki ngai kombo nezali na kaka Patricia na bombaka ba kombo bo comprendre ngai Patricia wana zalaki na mobali na ye en fait mobali alaki na basi mibale na Patricia wana fille mosusu bande Patricia wana akutana na Joana kala bazalaka ndenge zalaka ndebino mibali momisala kuza biso ndenge bakunda na bino azwa na ye na Patricia mwasi ya kosa leka quoi bo comprendre siko Patricia ndenge zalaka na observera mobali malembe mobali so bakutana mobali kama mbala zwaka ba problème appelle moi koti na zoya bosale kaka bongo bande kona ngai. Vous les hommes, vous êtes vraiment bien té. Ok, Joana dakana mobali na mwasi ne mususu pardon, atina na boma. Bola na lisolo ona bokeli. Atinda mwasi ona boma, azona e Patricia fille kaka. Ozo comprendre. Mais azwa Patricia a deuxième fille, aswara normal. Mais wana ya boma pelanda ki de base na ye. Bandeko. Et si yo do kanisa de base de bisika ba trahir bino mibali ya lelo bozela pesa nyoma conseil amuke bino mibali so ko na mwasi mo linga ko ma classe na motema ne mobimba bino bolinga bongo te bolingi kaka oyo ngala lingi wana okay pe zo le bolingi makasa la beta kane libanda bosolana bande ko te et donc te abiso et te pe bino mibali po bota mi tout passe bande ko Patricia akoma komona ka mobali ka bapela appel mosusu avant dit mobali kaka sosa konti cyber café awa bossa na ye moi ça ndenge ni ngwana ozela ka vanda mbala ke na ka cyber café na zoya madame moi ça ke na ndako ke na lambi allié mobali ayebisa moi sinini ke Patricia ngani na binali ya fufute na ya losote na ya ka makemba na kwanga. Heureusement Patricia pendant moment tu m'aurais pour débrouiller à ça la ye a comment ngamba tala mi boy kwanga adalongi si boy makemba vraiment et pour ça là que Patricia comme peut mener banquette ne ni mobile mbazaka ka tout ka cyber et non ni mbala que na cyber café un moment donné mobile kanyanga dakaka na j'appelle Patricia patiki yake Patricia na tika ke ok Patricia bi cyber ya kota Patricia malembe na nzela bande ko fraka de lie wo a surprendre mobali faire un appel vidéo na makangu wana ya boma tanga moni mobali mo sa Patricia bengie papa mama ka appel osanini wa pe obotonene mama leki na mso kufeli mwana na boma bandeko tana ko chapina makamba liwa na kati tana ko chapina liwa na kati makambo bandeko pour ça que Patricia mi ok lokola yo bi mama leki na bina kufeli mwana na boma bon bande na pelto so ya pe mama leki aye ba penga ke na zali mwasi na yo te mama leki ko leki mingi mo ezali te bona boy. Et ça les Patricia passe à problème exact Patricia abimi à ke bandeko
mobali kaka bongo le kaka boy na Patricia ba moni trop c'est trop moi ça do kanka motema azo kanka motema aye ko bana Patricia nini ke bon ngalo kola il faut na ndalia il faut na kende boma na kende pa mama ki matanga ndenge zali kuna bonama Patricia ni problème ezana motema azui Patricia zenga pe faut na voyager na kende matadi bonama problème à faire voyager Patricia qu'elle est matadi bande ko bona ndali solo Patricia ke matadi mobile le kola ya taki fi wana de base na eko moi ça malonga isopi bino ibala mitu passe ako mbali ba bongami ako mposala pe ba démarche na ye malemi makanisi ba biloko nenya tatu na boma wo ako na boma bana kuma na boma moi ça sala kaka boy moi si kaka tu ni moi si menga no problème te na to sola ka bien médicament nini ok bande ko ngana wata bino moi sanati mobile wana aye ko na boma kuna fi wana si babala na mobile ni muso mobile muso babala na ye bozolanda ok da ina zemi ya garçon ngo ola beta mobile ka ye wana ke tenga bona abomba ti mbala ni aye ko rejoindre ye wana bande mutu pena confier ke pena motema ne mo bimbala moi si wana kaka Patricia abengi Patricia on ndenge ni Patricia bise ça va ozabi on na nga bien aye ko benga Patricia on ndenge za boye la lingi susute mwana luka chemin na ye so kutene na mobile lingo bala na yo bozolanda bandeko bala na Patricia tu papa ngana sali yo nini ngana pour mto tika kinga yo tinga ozo faire voyager ngana matadi yo na boma bibo za matanga bon komi keza nga mobile mususu so na bala na ngai OK problème ezala ngote merci quand on m'a pas mbola akate Patricia téléphone Patricia pas vandi naye et pour ça que peut-être Patricia est dans mingi na makambo belé donc voilà c'est ça que Patricia vandi comme raisonner ça ni quand Patricia tambola na nzambe ko sunga Patricia ngo ya poto Patricia ye poto papa yo kutana mbali msusu mbali wa sepe na ye abinga fona bala yo bona bandika ndenge zalaka Yves garçon na boma moi si pe kwa maison à simate ke na ka liboso zembe bali ko bima mama ngana ye ato bimino tela chindo pe na boma na zemite na ye depe na ye to bimina no te bon liboso ndenge ni ba amib bon on peut dans les bombes to ke na l'hôpital o te na ke na hôpital te mbala bite trop c'est trop ko saka na ngata la kani moi ta makasi ka ke l'hôpital be o moi ta na zemite ya 4 mois 4 mois mobali ya simbi mutu l'état tombe au téléphone avec Patricia ko jour à Patricia que nene ba ko prénoter bozo ka bandeko siko yo mobali olingi ko vana njela mboko te boko so ko leki malali di banda o ko pesa muninga parce que bino ko le mbela pro boko miso ko bon loko tu malade ya bino kuna bozo ko pesa biso basa ndako to sala bino ni ndeko so ko mobali yo muto mesala ke oza ndeba yeba yoko yo mukonzi il faut dans la base quoi Samsung faut dans la base 6 10 alors aux hommes moko boye o ki pa ke kuta mukete o karama kana musola o de base na ngai ba de base na yo ako trahir yo un jour peut que sopa yo le temps yo kasi non vana kana wana kasaka moi si yo zana ye aza de base wana o kancha za makangu libana te papa vana kana ye bo vana kana ite moi si mon sous au mona de que ngai papa na uti ba course to na to sombela bana biloko boya boy kokota na to ndako yango uti na konzima pela ba sombela biloko nana biloko kasi to bala mite to timba ndeko nyoto to te ya yo ndeko la so Patricia ta ngamo Patricia be ko benga ngai a expliquer nga allez garçon comme benga Patricia o te to zongana utaka mo sinanga ya vie habité on so le bana na so na timu bana bana nga donc ngama na trop tard donc ngana obala susu na yote nga na timu bana nga na zo bala jour nga da lelo mwena mon bayi wana souci wana comment ça va la vandi akoma comment ça la esimba asute akoma ko luka tso batu bolukela nga Patricia po senga nga ta bolimbisi pona bana ko na sa makamaka ko sa le simba te garçon pa ko ya poto te ay ko ya poto bana ko ndisa parce que ça azuna na participer parce que ngape e ko simba te ponga ko nga déjà na makamna nga parce que to zai na yo na dinga ko minga mi pesa ki pena corps âme na esprit nga mais o besinga ma kuto na mukongo po ani po dakina mosi moko boy o bane ko china motema no pena o bazaki pena na waki noni ngala ko bala ye OK
moi so to tshela motema kuna ndake kuza nena mobali mususu akazu zemi babali ete balela ta poso nguba ba poso te bino mibali na biso oyo bo mesana ko lingaka oza na mwasi no awa olingoza na bango 10 écoutez à bino un jour oza mama na leçon pona ne silite toza batuti parce que yo mwasi mususu c'est que ngana lingo la 4e femme na ngai merci moi ça maele ko lika yo mwasi mususu ka tata bolole atala ko peti azora bi ate moi mbalo yo on va tirer 4e c'est pas grave malembe malembe. Allez, et vous savez que babisika oyo pesa ki motema ba décevoir yo leta ozonga ke maman na wana payer ba ngapenda ko décevoir yo obligé parce que tam sozo ngel li kwa linzanza ba fungolo saleli tomate sozo bwaki yo sozo bwaki na poubelle on attend que le rotango sozo na ko sozo na kasanda ko za soute ponde so bwaki mbonge bwaka na bela mutu sa ko le rotango asali ya openi na ko tshela ngoni na kombo ba mo kombo la kombe valera katanda boye bagate bo sosola ndende ko nanga pakisa ta ko benga ngabi to mona na kala mala masana nga ala masana nga donc Patricia va gros bisous parce que Zali na ngabo mingi babi message na ngo le moi moi ni nom ke la saleli oyeba ke na sali eloko ngo vraiment ba papa na biso ndenge bozali wana botika na bino bilinga linga botika bilinga linga bo moni ndesiko bino bozo komisa biso ba mama ba star. Pour la nini en plus c'est bino ba jeune fina ko tapela biso pour na on tchango tous les 200 ça ozana mo dikango moko boye musane kaka mama kangela nga foto mutakala tindela nga yo monte ke to sambo biso to kombela ba star a minene na carte internet parce que yo mobali déjà so do bombarder na mo sino ba mo sino déjà à terre à filmer comment kangela foto mutakala tindela mobali muso abana ko supplier yo mama pardon tindela nga pena photo na lingila mona yo na zangala na publier nga mitakala ba tutela ba lokuta ko sa yiba ko katela pe bala ko melo pe mbondo mais ça les réseaux j'allais moi le mom ke bite papa ngana partir lo abo pia ako luka vidéo no mo mutakala ko publier o mato kita ako luka vidéo mo mutakala na ko publier yango apoto ngo tourner papa o salinga ngwa ebisiyo nga maboya kangate po na batisi ne onsko linga ona tula kabile babuza ka banani yesu kuzo mona na Daudi akufela so le kulusu mukolo mota ba kingana na mona tata na ngai kaka bino nga baboya kangate linga na ne bolinga nga baboya kangai te na kola kisabino vraiment ye monde ko so ta moi soko ta mbali moko ata o kraka na yo ye ata tanga soko ta mota nga ba miel. Maman, beka ko bengo mama kanela foto mama banda ko takemba la moko parce que bosa dans la tête que so bakali fika mutaka ba tindeli yo un jour otamata o ko so mata cigarette o ko déposer téléphone Nicolas ya table wana o ko bosa o mena masanga ba ninga o ko bosa na téléphone Nicolas table la bar tam so ko table shega ko yibo na poche wana bosa na wana mitute tango mona bongo ko be batumbo ko pe de komi na makamba les publication et wo o coach YouTube ko mi star na kistar wa pe ko mi tango le tango bana ko lobake papa ça dinga poni on ngaite na busa ki téléphone mais pourquoi c'est que futa mutakala muninga parce que déjà ozoka ngo déjà na mbeto olingi basa na oni so ba kamati ba kangelo photo ndio obochi na téléphone na vidéo obochi na boko boza te vraiment on est que na bisa bino ngo en plus ba papa était à bino botika makambo oyo ya kolingaka basi 10 so mona za maison ninga population baba sala ka ndemo moni peti yeba kango so to bota bana ya basi tika ko sala ba passe na bana basi ya bana baninga pe zo comprendre parce qu'on ne sait jamais na oyo po boti lobi le biso kutela mobali moko ba biso ke na bala mo no mais nana ba basi na ba 3e ba 4e ko solo passe par rapport au que moi ne ka bala moko bébé que moi na 5e bureau vraiment pourquoi au boti mo lo kitoko tani se ba kasa koli bwe ayo da 5e bureau papa tenga mwana o bana ete 5e bureau ya nina mwana kitoko bocho futi ba classe na yo azelo mobile papa mon mari est là à présenter pays yo et comme nous bana na pour bana yo akela pa ozubi tape ko lakela otangela pe mosi ba nina kela pa mado lo no la pa kingane Esther azela ngai na zipolo mbata mado Esther o problème mutu
ozo pe corps âme na esprit na yo opesa kuna ozo mwasi na ndako tshela boko mo ozo eno ti mushina moko boy o azala na place wana o na tie wana réserve na ngai n'importe quoi tu dois ba tourner na bino boton tsaka mai na kati réservation porte quoi et so parabino vraiment soni oh nous tout azali ko na vidéo na ngami kolo na pesi bino ba mbote mingi nzambe na lola apambola bino o na zaki na ngoya ngoyo et te bino mibali oyo ovantsa mikila ya mete kwa ndonga tu moment ngingi oliko mona basi te mukila fe ninganaka et te bino boko zo maladi et zape moi nzambe ofo pas bien un jour malade que ozo po opesa moi sina ndako baluke liyo ezu yo ka yo moko bonto tikana ngo moi sina ndako biki vraiment on a qui yango ya muke ya koloba yango wana ba mpote mingi na ba o nyoso balingaka nga jiki bavunu mibali bakeseli dodoli baloteli nefa mboka ba mpote bino na bino nyoso tout donc Christian abiti bandolo ba donc vous êtes tellement ebele Jordan monga pai ba mpote Christelle mukasa de moi-même ba des gros bisous à balobi Omela Anita Kasi mon grande sœur chérie mbote mingi place bozali vraiment bo continuer kolanda ba chaîne nanga bo s'abonner bo partager ba bilo nanga belé ko sala nga pena ba bien nzambe na lola amona bino wana vraiment tokutani sima